Ce journal vous est offert par ONG, Service Réussite Internationale. Kinshasa, Mbote, Brazzaville, pe bisika nyonso bozuli baku ya kolanda King Maga ya mokolo ya lelo yango ebandinge Eritien Kanu nazali na esengo makasi ya ko présenter le bino numéro ya lelo nde na tombeli bino nyonso bolandi malamu kasi botika tofongola basango na biso na commune ya Bandalungwa epai wapi poubelle publique moko et débordé makasi tina makadame Jires Lutau azalaki wana. Assainissement ya ville province ya Kinshasa, c'est comme si ezosimba raté. Posoki otamoli na ville ya Kinshasa presque na bakwa nyonso kaka situation oyo débordement sur débordement ya ba poubelle publique. Siko bota neti awa. Tozali na commune ya Bandalungwa. Oyo bango moko ba mesana ko benga na molo fundu na lolendo ke Bandal c'est Paris. Kasi bota la bino moko ndenge nini fulu e komiti na makadam. Awa tozali précisément na Rebambole. Côté oyo respiration ezali lisusu malamu te po solo ezali kobima awa antsuka bino moko bolukela yango kombo. Ya pasi ezali ke bien que ba débordement ya ba fulu yango kasi ba poussière bazali toujours ko continuer koya koboa matiti awa. Selon peu d'informations tozwaki bongo sur place ba travailleurs ya poubelle oyo balobi ke soki bazali ko travailler lisusu malonga te ezali suite ya ba paiement oyo bazali na yango. Na miko ya King Mag toyoka ndenge ba communiquer. Oyo eza ko population. Tozaba nyama te toli ana pasi na basola botongo siponde. Cité comme roi libongo. Bulumbu ya fulu la cité bo isalema wapi? Na mboka ni yomona. Union européenne akenda na mbongo na biso 52 jours. Tonto kotaka na RTPK babike boko ba ofuta banengo na bino RTPK abi ayebi makambo ya Union européenne te. Siko elongwe RTPK. RTPK nenga longwe bongo. Asa mbongo na biso 19 mois. Siko ba changer kombo to kozula mbongo na biso nenge nini. En tout cas bakonzi ya ville ya Kinshasa. Mingi bino bandeko ya RTPK situation oyo population kinoise esi balembi yango. Kolongola la poubelle oyo na lombango soit pe ko buka yango e ko sala population bien makasi. Po modèle ya kotika ba poubelle ko débordaka tina makadamu oyo ya normal te. Pesa passage. Biso ba travailler auto sala na enseignement tozala posa mbongo na biso. Bo pesa biso mbongo na biso botika na misala na bino. Totikali kaka na makambo etali bongo ba poubelle publique tokene bongo na rond-point Kitambo magasin epai wapi solo makasi ezali kobima na fulu moko etiami wana Karmita Fatuma azali kuna. Commune ya Kitambo ezali parmi ba commune oyo bande ko sala fierté ya Kinshasa. Pona komona ndenge nini chaque tongo ba cantonnier bazali ko kita ko komba luka fulu okomona wapi. Mais toyebi te soki bourgmestre commune oyo alembi na ye. Botala wana Kitambo magasin modèle ya ba fulu esalami awa moyen ezali lisusu te solo salite soki okiti wana okondima te ke ozali na kati ya Kitambo magasin. Toyebi te soki na kwa oyo ba poubelle publique nyonso ekufa yango wana population comme kola koboka fulu ti na kati ya makadam boye pembeni ya ba parking ya mituka. Oleka na tronçon ekenda ti pen mawa kutu ti na ba mire fulu partout. Ba cantonnier balemba musala oto penini. Bourgmestre ya commune ya Kitambo. Musala bande ko sala ezalaki komona na pe ezalaki ya félicité. Mais komona commune on état oyo esali pasi makasi esengeli ba cantonnier bazongela musala na bango po image ya Kitambo ezonga ndenge ezalaki. Boye. Mawa makasi.
olingi okende kotanga na Tunisie pe na Schengen mobimba kotala ni à gauche ni à droite kima mbangu na ONG SRI et pas ya président na Ikamba Simo les tout puissants. Simon Ikamba, le tout puissant. SRI, le Big King. SRI, papa, maman. Déjà, vous voyez que meilleur héritage, Bokoki, Kotika la banana bino, et Zali, ba étude ya qualité, oye kosunga bango lobi na vie, bakoma batu ya malonga. Pone yango. ONG Service Réussite International, il y a président Ikamba Simon et qui décèle bino ba prix pour la kotanga na étranger. Na ba fin de l'année oyo avec $500 ya pamba ba kosalela yo ba démarche nyonso pour la kotanga na Tunisie. Et silide pour na yo mutolingi kokende Canada, États-Unis d'Amérique et de Schengen mobimba komi tungisa yo lisusu te po grâce à le président des présidents bosungia ba congolais monsieur Simon Ikamba na $1000 ya pamba ba démarche na yo nyonso ezali kosalema pe au voyager na facilité bana ya Congo ONG Service Réussite International ezali nango ambassade te kasi ezali mosungi mpona ba voyage na bino po makambo konyokwa manase ya bamoi kokotaka ba jeune prière mpona koluka voyage ezala lisusu te yoka awa na ONG Service Réussite International atolingi okende Chine, Dubaï, Chypre, Russie, Brésil, Inde, Cuba, Maroc, Tunisie ezala Afrique du Sud to bamboka misusu ata voyage touristique, voyage ya baétude, voyage ya soins médicaux au conférence to commerce ba démarche ezali kosalema na facilité kobeta matata na mikolo muke ozwi visa na yo o voyage kitoko nyonso grâce ya crédibilité pe sérieux na confiance ya ONG Service Réussite International ezali na yango bino moko botala bandeko yo ndenge bazwa ba visa na bango awa na ONG Service Réussite International ndenge ye moko le président international Simon Ikamba accompagnaki bango na aéroport ya Njili soki pe bakomi na ba destination ya bango bayambamaka kitoko pe orienté grâce ya ONG Service Réussite International botala na mesa ya le président Ikamba mikolo yo ba visa plein na krake kala mingi te azotendika ba congolais misusu na étranger bana ya Congo bokeba en tout cas bokeba na ba chance ya mike oyo bazali ko escroquer bino bambongo ebele po bango moko na ONG Service Réussite International babimaka nde bakomissionnaire ONG Service Réussite International lelo ezali na 4 adresse mokoka bisika ya kobunga te ya liboso mpona bana ntango nyonso boya kokutana na numéro 25 ya boulevard Lumumba quartier sans fil na commune ya Masina référence immeuble Tyrannus na arrêt Apocalypse ya mibale na numéro 24 ya avenue Colonel Epeya na commune ya Gombe référence quartier général ya armée d'Isali ya misatu bokokuta yango na numéro 83 avenue Pascal Taboulay ex Tombalbay na quartier Golf na commune ya Gombe référence na studio Ndiaye na kati ya RTNC2 en face ya INRB na Wileri pe ya suka bokozwa yango na avenue Mpozo référence imprimerie de la cité bana ya Congo bomikosa te meilleure adresse pour la facilitation ya ba voyage na bino ezali ONG Service Réussite International pour la SRI nyonso na facilité. Batu oyo bavoyajaki bongo na facilité na ONG SRI bapesi ba témoignage na bango bolanda. Je remercie l'ONG SRI de m'avoir accordé des visas, mon visa.
et mon billet. Je remercie l'agence SRI de m'avoir fourni ce visa et maintenant je me sens plus à l'aise et bon, voilà, j'ai mon billet, bientôt je me rends en Tunisie. Merci à ONG SRI pour dans 2 semaines, nous avons déjà un visa dans maille. Mayo, Olivier Belesi, moi Nangalima, moi Delvo, Nayo Karanangai, Balbalaksa, visa. Natala la publicité, mais Namour est au vivre na RTNCD, na SRI, Boya au vivre, Naye, na KI. Merci président. Na bato baza na batembe ba mona na suna kinte. Donc ce monde na kinte on a saké président Simon asala musala na sur on a tembe mais castel bondo na Facebook. On a ba photo na circuler merci pour notre présentation. Zié la jeune donc Nelo Istanbul. Voilà, c'était Makas. C'était Makas, pas même une année, c'était Makas. N'a mieux pas pour la visa. Mais en GSI présent, Martin, donc là où il a cimenté, à Zadra Monsalis. Na mumbi likudite, pas même un mois. Qui fait massage, qui n'a pas. Qui fait ça, baba! bamotocycliste oyo tobengaka bongo bawewa balobeli bongo vignette oyo bayebisi bango basomba bazalaki bongo na kamera ya Fabrice Mawete. makambo tozomona na nzela ezosala biso pasi makasi to babanda biso to bane kobula na Kinshasa ekomaka desordre na desordre oleka boye bakanga bato ya moto bosala bo bato ya moto ba tokokoma tiwala tokozala à l'est bazokanga mpona vignette wana biso toyebi yango vignette yango balobi tosomba yango na commune tosomba yango na biro ya Kimbuta bien tosomba yango na biro ya association tosomba oza informé ata na eloko moko te soki bazo compliqué biso boye estce tokozala ndenge nini kotoasi mpe bazopesa biso te na ville kuna bapekisi mosala tozosala mpasi vraiment bapolisi général boyokela biso mawa André Kimbuta bongoza yo mpe oza na bana lokola biso zwa neti mwana na onde azokumba moto bamotere nyonso ya ville province ya Kinshasa nasengi bino kimia nasengi trouble te tozali kolanda mpona ke totuna mpe baautorité décision yango ebimi ndeni nasengi kimia trouble moko ezala te en attendant tozali koéchange na baautorité mpona toyeba eloko nini tokoki na kopesa bino comme liloba oyo ekouti epa baautorité ya ville. Na motoki na ye nde okolia nde bareporter na biso bakutanaki na mwana moko ya 7 ans azali bongo koteka mai Josepha Mwanza pe Fabrice Mawete reportage. Mwana oyo bozomona aza na 7 ans ya pamba mais pasi ezali kotala ye na air oyo akoki kozala na classe mais azoteka mai po ba parents bakipaka ye te. Toza na rond-point Willery précisément na commune ya Kinshasa et pa wapi to découvrir mwana oyo azoteka mai kokatisaka babalabala ya minene aza exposé na ba risque nyonso. Botala ndenge azokatisa population balobi boye oyo ezokamwisanga vraiment oyo eza age ya mwana ntanga classe nayebi ke UNESCO azwaka mpe charge ya bana ya age oyo mais awa ntango tozotala esalinga mpasi mwana wana alobi ke papa na ye abanda kobula na moto babotola ye moto yango wana bakoma osala ta mosala mai boye age eza mwana deja aza na classe mais ye azoteka mai akenda bavictoire partout. Baparents bosengeli kozwa ba responsabilité na bino à 100%. Po mwana oyo aza nanu na maîtrise ya mbongo te, mais bino bosundoli ye boye na propre sort na ye. Mabe, bino pe ba membre ya famille. Mwana ya boye soki bosungi ye te ekosala bien te. Esengeli na bino bozwa ba responsabilité na bino pe bozwa charge ya kobokola bana na bino. Bana moko ya ba mineur na commune ya Bumbu ba mikomisi ba pêcheur et kamusaki bateau élément signé Jires Lutaou pe na commentaire ya Medar Elonge. Ya solo Biblia eloba ke rolia na motoki na yo. Kasi oyo ezali kosalema na Kisasa. En tout cas ekomi eloko mususu. Botala bino moko bano yo awa na quartier d'Ipia na commune ya Bumbu.
botala bazali bango nyonso ba mineur mais kokamwa bano yo bakoma komi lukela komi liesa komi latisa bango moko misusu bamisala ba pêcheur botala ndenge ba pêchaka ba mbisi na mayoyo misusu ya kolia misusu batekaka pona kozwa mwa 1 franc peti oyo kutu ya mukie babengaka ye déjà Papa Jean poye déjà a confirmant azali grand pêcheur ya 2 fois te bana misusu nde bamisala ba grand tactiqueur na mayoyo babimisaka zelo pona koteka nyonso wana po bazwaka ta quelque chose pona survie babuti esengeli koveye na bana na bino komona ba mineur bazali kosala déjà misala ya boye elakisi ke bino ba parents bozali kozwa ba responsabilité na bino malamu te pe bozali ko violer droit ya bana ezali kosala kitoko te mais bana mike boye esengeli ko encadrer bango kolakisa bango nzela ya classe nzela ya nzambe po mikolo ezali koya bakoma batu basunga bino boy bien ten na village Nzamba na territoire ya Tchela bavivaka ndenge nini Anyo Mabengo pe Karmita Fatuma bazalaki kuna. République démocratique du Congo ezali munene pe na population ebele makasi kasi na kati na yango ezomi na 26 provinces mobimba oyo ezali kosangisa population nyonso kasi condition de vie ya population différente oyo ya ba province ezali ndenge na ndenge ndeti yawa na province ya Congo central na territoire ya Tchela précisément na village Nzamba ba reporter ya King Mac bakitaki pona kosalela bino ndenge nini population bavivaka botala bino moko nzela bomoni ebimati na frontière ya Point Noir awa oko traverser na yo Brazzaville na facilité kasi nzela yango ezali mabe makasi poko kotelema wata 5 heures du temps eza pasi po mona mutuka mingi kaka ba velo kote sikoyo na mobimba ya village Nzamba omona tala bino moko degré ya bandaku ndenge ezali batonga bandaku na bango na mabele pe mingi ezali kaka ya mike rare omona ndako munene na village oyo bawese kutu ya kolobela te ya coup direct kaka ndenge boyebi mususu bazipa yango na banzete mususu pe na basaki chaque tongo na village Nzamba oyo malili elekaka makasi tellement que batu ya kwa oyo batimbela bapelisaka bakoni pona koyetola kolongola malili bana mingi awa bazanga mapapa batambolaka kaka makolongulu déjeuner na bango ya tongo babengaka yango tsaka mimbila oyo nikoloba pondu na bitabe basangisa esika moko botala kutu mwana wa mukie biesani na lutu na ye pembeni azolia biloko ya tongo awa na village Nzamba fufu kutu bosana po du 1er au 30 baliaka kaka kwanga bamesana constipation emonaka bango te soki basisi misala chaque tongo bakotaka zamba misusu bakendaka kosala chasse awa na kati nde bayaka na usine na bango esika richesse na bango efandi wapi basalaka mafuta ya mbila original botala ndenge bagarso baza kobalola yango mafuta ezobima oyo soko olembeli ponda madesu ekei mayo bomoni nde eservaka bango komela pe kosalela misala ya ndenge na ndenge na village Nzamba bazalaka kaka na boulangerie ya mapa oyo bomoni mais esalaka pe bamwe ebele esalaka te po nini de fois farine eza te mituka pe ezokota te na village oyo hôpital ezalaka te école kutu mona bana oyo nyonso moni awawa bayebi na bango kotanga te kasi ya kosimba makasi ezali ke bapigme na babantu bakoyabitaka semble te awa na village Nzamba na territoire ya Tchela boyeba ke population bazali ezali nde babantu na bapigme botala nde bazokende bazobeta masolo na bango kitoko église eza kaka moko 5 kizu oyo bango nyonso bakotaka mpona kosambela Nzambe mokonzi village Nzamba na territoire ya Tchela na Congo central somo ezosenga lisungi surtout bino bavrai bana ya Congo central esengeli bosala eloko surtout na bakwa oyo pesa passage mutuka moko ya makala ebaluki kuna na changu Dieu merci mutu akufaki te reportage ya signé Michel Osomba pe na commentaire ya Medar Elonge
Heureusement que mutu akufaki te na accident de circulation oyo esalemaki awa na boulevard Lumumba na commune ya Masina pembeni ya rivière Ntsanga mokolo ya lobi, même si batu ebele bazalaki blessé grave parce que camion ya makala oyo ebalukaki awa eutaki plateau, mais tellement surcharge ezalaki makasi. Ye moko chauffeur pe amoni que nzela ezalaki polele ale ami pesa na excès de vitesse. Conséquence nango yango yo abaluki awa bino moko botala ezalaki ne mbutu. Le chauffeur transhumant na yo eza bien bien banda biti to komi awa kaka bongo to komi banda pasi tati awa kamyo venga seni ko kwa kabiso ba likolo ma to ba na seni nge kitaki na se to komo bisa baninga moko na ninyi ba shoki ba chauffeur bino moko boyebi que l'état congolais apekisana nous surcharge. Pe lisusu excès de vitesse boyebi que esuki sarabino kaka na ba accident. Mais pour nini bozali kozwa kaka maele te ba situation ya boye esengele te ya bino. Mabeya bopesa passage. Mbutu rubrique na bino ekomi kokanga mikolo na format na yango ya 3G plus les darelonge les professeurs otuni motonani Mbutu lelo tokini mbangu tokere commune oyo Tokutani lisusu mokolo ya lelo bana kisasa avec rubrique na bino oyo bozolinga mikolo yo mbutu ya magazine King Mag. Pona lelo tobandi yango na ville awa tokende kosukisa yango lisusu na chango totala ndenge koleka. Biso magazine King Mag oyo ezali rubrique mbutu. Toso tuna boy biso na français balobaka nini? On peut dire quoi? Entre nous. Hein? Entre nous. Je me nomme Monsieur Carlos. Monsieur Carlos, biso na français balobaka nini? Bon, c'est vrai ça français peut kokate na pe ça on a yebi. Tokoloba autrement hein, nous et nous. D'où nous sommes entre nous. Voilà ce que j'ai envie de vous dire. Nous et nous. Biso na français balobaka nini? Na français biso balobaka nous et nous. Nous et nous. Nous et nous. En français c'est ça. Biso na français c'est entre nous. Entre nous. Comment est Michel Bongoyo? Alexis. Ndeko Alexis. Tozo tuna boy. Biso na français balobaka nini? Nous entre nous. Biso. Nous sommes ici ensemble. Nous sommes ici ensemble. C'est bon, on dit comme ça. Biso na français balobaka nini? Sikoka la loba na ngai koloba na bango te. Biso na français balobaka nini? Kasi balobaka nous sommes. Biso na français balobaka nini? Nous sommes. Biso. Nous, ezali biso. C'est quoi biso na biso? Biso na français balobaka nini? Nous sommes. Nous sommes des hommes. Nous sommes des hommes. Na banzi malamu kebo seki na bandaku na bino kasi bosengeli kosimba ke biso na français elingi koloba kaka entre nous. Nde bo comprendre que to komi na suka ya présentation ya mokolo lelo soki bosepelaki nango tika bopesa merci makasi
na Michel Osomba oyo abendaki ngai bote boyende azalaki na nsima ya kamera na montage ezalaki bongo Agneau Mabengo Dieu merci Mundele pe Vini Farce pe édition lelo esimbaki bongo na Josepha Mwanza kasi botika ngai nazala ingrate na pesa mbote na balandi minene ya King Mag oyo namoni bongo Hervé Sunda balobi lito ya mokonzi qui a vu le fils a vu le père Achille Makumbu business balobi azongi avec force Sylvie Kanzangu na palin ngai nakomi na suka to ba lisusu nini kotoyo balobi esi bapesi biso bakonzi ibongo awa balobi victoire eza déjà autorisé biso na kati todondwa King Magoyo soin pesa passage. Ce journal vous a été offert par ONG Service Réussite Internationale. SRI, facilité.